breaking news, tous en opération Tumba, ba réunion sur Grand Lac, oh vous avez réunion sur Grand Lac yango, tous Tumbango, Tumba ba réunion sur Grand Lac ici là nous sur Zomonango, parce que les abuzoba, bateau ba oboma ba Congolais, bateau oyo, bazo détruit ba Congolais, Kabila yeyo nazo Tumbaye yeyo. Alias Joseph Kabila, les Rwandais, ou à nationalité, ou à Congolais. Partout au monde, à Grand Lac, journal à Grand Lac, Jeune Afrique, au bâti photo, au Congo, au Tumbango, parce que ceux qui sont français, Tangi, en commentaire, il y a un civique, le col à Sampengo, le col à Jeune Afrique, tout va bien au Congo. Donc il faut que Tumba, opération Tumbango, moni photo à Kabila, on a Tumbango, parce que le côté déjà dans le mois de novembre, il faut que Tumba sur Kabila brille. C'est chaud, Kabila est en train de brûler. Totalement Grand Lac Oyo. Talane va commis la Renaissance. Tanga Awa. La Renaissance, après la tempête, c'est-à-dire alias Joseph Kabila à l'avant-garde de la modernisation. Goma, la ville de Goma après les volcans et la guerre de M23. Est-ce que la guerre de M23 a déjà pris fin? C'est un Français sur la temps à boire à Goma, ça marche, et pourtant, Goma, ça ne marche pas. Congolais, Bazo Koufa, Bazo Bomabango, tout le monde dit en France, 120 personnes, au monde mais chez nous, nous pleurons plus de 20 millions de morts. Alors, Biloko, il faut que Tumba, aventurer le col là-bas, TV 50, beaucoup de Bouka, Yatamino, Longola, Yataliboko, parce que Bazali, organe, il y a occupation en Congo. Alors, revue le col là, Grand Lac, Bozomo, Nazo, Tumbango, Talama, Kambazo, Koma, Alobi, tempête dans un verre d'eau. Donc, un civique, il y a Sampengo, place tout au Koutanaganet aussi là, parce que Alobi, Makele, les combattants, Bazo, ça les alliés, tempête dans un verre d'eau. Mais tout ça, c'est que Kabila Ngongane s'il faut Kende. Donc, il faut Kende. Breaking news. Ça brille. Ça brille. Kabila est en train de brûler. Il faut brûler partout. Vous avez la photo. Toujours brûler en haut. Il faut brûler en haut. Kabila est en train de brûler parce que c'est un terroriste. Et il se permet, il y a beaucoup de Français qui ont compatir dans Bango, na France, na bombe ya l'État islamique, et pourtant il y a un terroriste na Congo, azo Congolais. Donc qui se moque de qui? Alors opération Tumba Kabila, Tumba Grand Lac, Tumba Jeune Afrique et Bandi. En tout cas, na diaspora nyonso okutani na Grand Lac, okutani na Jeune Afrique, en tout cas na journaux nyonso, oyo photo Kabila, faut que Tumbango parce que bazaba un civique, bazo ça la propagande il y a occupation, il y a bomi en boka, alors il faut aussi dans la bango. Il y a avant d'aller ma toujours Tumba Kabila est à Zosika, bien que mon pépé, au côté déjà dans le mois de novembre, il faut Kabila aussi la nanaye, parce que ceux qui ont commis dans le mois de janvier 2016, Kabila a 15 ans au pouvoir, entre-temps à Bomi Bisso, à ta Congolais mon côté. Donc ils ont opération Tumba Kabila et Azosika Tumba Kabila Tumba la réunion surtout à Grand Lac il faut Tumbango parce que les organes Oyo ils ont qu'il y a des ordres dans la communauté il faut Tumbango. Tumbango partout dans la communauté, dans la diaspora. Tumbango. Bazé Bambongo, baebi bien que rien ne marche, bazo monande ba famille na bango bazo kufa na nzala na nyoso, mais likolo moi Bambongo mike bazo ça la propagande des angatina. Alors Kabila est en train de brûler, ça chauffe. Les alliés breaking news, les alliés bon awa. Binomo bomona, ndenge nini ezo chauffer. Ndenge di Kabila zo brûler. Bozomona Kabila a brûlé. La Grand Lac, nous surtout en haut, ils ont brûlé. Bozomona on a résidence Awa, na Mongalema, ils ont brûlé nous sur le Grand Lac. Là bakunda bantoire batia bangwana. Alors bandeko breaking news à lelo ezali na mwa kanda na mwa libanda ya masano ya parking
ya résidence ya awa tozali bongo na mboka na biso ya Manchester, donc il faut na luka esika moko ouais komona na bien. Alors bino moko bozomona ezalaki tongo akanda kotumba biloko nyonso oyo ezosala mabe. Alors topesi autorisation na ndoki tout apumbwaka na butu soki aleli biso Kabila na bonne année oyo akomisi etaba bonne année aza na prime ndoki nyonso eza pour la première fois un pasteur apesa ndoki kadi apemba autorisation ya kolia Kabila parce que tosila na ye soki olei oza na prime. Groupe de Mbinza nde ekangaka Lumumba po azanga kozongisa état de droit, c'est-à-dire droit ya Congo oyo bayiba biso. Alors Chikas azalaka na groupe wana banda na tango bakanga Lumumba tilelo azoyela bino discours que état de droit mais ye moko aza parmi bato oyo balingaka Congola zo état de droit te parce que na ngonga oyo ba crime Kabila sali pe asukisi mandat. Je ne vois pas pourquoi tokende na muto ndengo wana na mboka na biso ou na nini na biso tokende na dialogue parce que aza congolais te pe c'est un criminel. Alors tobandi opération Pasola Petumba revu tout et kumisaka génocidaire rwandais commandant Hippo alias Kabila, plus de 20 000 morts, plus de 200 morts dans Paris, toujours compatir dans peuple français, mais chez Bisso toujours il a plus de 20 millions de morts à Tamutumoka Lobela Angote. Et là que personne passe ezali assassin il y a alias Kabila azozwa de luxe pe courage à compatir na ba français ko sala la bango message comme si azali mieux et pourtant yemoko par exemple Boko Haram c'est un terroriste qui a tué plus de 20 millions de Congolais. Alors un terroriste qui se moque des Français et ça m'a mis Congolais na groupe ba français au bakufi il y a un Congolais qui est mort et puis 2 Congolais blessés. To sambela pona ba oyo nyo surtout bazana ba état grave nzambe asala grâce pona bango makambo elekaka na Afrique elandi biso tia na poto to kanisaki kaka ke ba bombe ko boma ko sala ba carnage ezaka na Afrique nzoka eyeli biso tina poto ndeko mibatela katango zo bima ko trenaka na ba café ko trenaka ya place oyo ezali place ezanga tina te. Je te conseille à Rosalaka beaucoup plus na vie de prière na katia d'église oyo batwazo banga nzambe ke ko tambola tambola parce que ba terroriste ba koti ebele awa na mboko oyo ndenge ba immigrants ba utaki Iran na Syrie na Afghanistan ba komi awa donc tout ça en danger la guerre nous guette. Alors makambo elekaka na Congo et komi awa tomi batela nzambe abatela biso. Bande Konanga, le 26 janvier 2016, alias Kabila a kokokisa 15 ans au pouvoir, azo défié biso pe na Congo, ata musulman mon côté, a koki kolata bombe a keno kosila na Kabila, ou na défilé, ou na wape alors na Congo. Moi je crois que ceux qui biso tozu pouvoir, ba musulman to kolongola bango parce que ngongango ba musulman patriotique, fallait ba se manifester, ba sila na Kabila na ba Ruberwa, na ba Vitalo, na ba Batouana nyo surtout bazo ko détruire ba Congolais mais tomoni bango te. Atando ki moko te, unganga moko te, akoki kolia Kabila na bonne année oyo. Toyoka katoza na poto bandoki balongwa Afrique bayaka tia akoloka. Bandoki balongwa Afrique balandaka bana bango tina poto. Sikoyo na bonne année oyo, vraiment atanganga moko te, atandoki moko te, akoki kozwa boule akomsela biso Kabila na Ruberwa ata na Zoé to na Janete ata moko te akokomisa bango taba na bango ya bonne année. Alors bandoki oyo tout ba na Congo occasion to pesi bino boloka sans que to benga na bino yango yo mais boloka ba Congolais te bokangela biso groupe ba Rwandais wana bolia bango lokola taba bonne année parce que après révolution ba faux combattants bandoki ba sorciers ba musulmans vous avez un problème sérieux na biso oyo tozali ba tout ba disciple à Jésus mais oyo toza ba révolutionnaire oyo tozali ba nationaliste. Alors tika ete moko na moko nkolo moto na nzambe ezikisa ata avion ya Kabila to ezikisa ata famille na ye to etindika Rwandais moko attiré ye lokola bino ba Congolais bozo kokate lokola bino ba Congolais boza ba corrompu lokola bino ba Congolais bokokaka na bino bolingaka kaka corruption. Alors tikete loboko na nzambe oyo biso to bondeli ekota na kan ya Kabila ndenga salaki pa ba Syrien bango na bango baliana Rwandais moko
abosa na charger masasi ebeta taye po bino ba congolais bozo kokelo ko morote pe tozo senga ou bien avion na ye tango epumbaka ta ndeke moko ekota na belise po esika to pilote moko a s'éjecter avion na ekufa. Donc Kabila to sengi na bandoki na nguya nzambe elanda ye po to sila na ye. Donc o ezali prière ya Moussa na nzambe les messagers proverbe 30 o boyebi bien na kombo Didier Forme. Alors bon sengo to kakake azana kisi. Monseigneur Mosengo to kakazana magie ya mystique. O azana franc-maçon, o azana catholique, o azana un peu partout. Alors aye bango ke Kabila aboma echu aboma pe bato belé. Donc yo ozana liste oyo ya prochainement akokosila na yo. Alors ngonga ngoyo Mosengo ko sauter premier osila na pe na Kabila. Aboma bato belé azokanela yo azosala makambe belé yo bima likiliki l'homme qui tire plus vite que son ombre. Tirer avant ya tirer au Mosengo. To yebi ko zo ba plan village, to yebi pe ko zo biloko franc-maçon na biloko pas patikela yo parce que boloka ensemble. Donc sila na ye dialoguer avec les assassins, c'est une grande escroquerie de l'histoire en RDC. Donc, IDPS n'a pas qu'il faut bakeba. Breaking news, toza na mongalé mabota la bino moko ndenge Kabila azako zika, la grand lac zika. Donc, aussi lani Congo, les ali opération oyo torobi mwana mboka okutani na journal la grand lac Tumbango, okutani na biloko Kabila Tumbango. Okutani na makamunyo surtout oyo ezokumisa Congo te Tumbango tala balobi tempête dans un verre d'eau bafoto ya Kabila comme partout faut Tumbango Tumba yango parce que c'est un criminel oyo abomi ba congolais belé oyo foto sila na ye foto bumana na ye parce que azako boma ba congolais. Alors moi na mboka kobanga te tozobunda na victoire na kombo na Yesu pe to pese bandoki autorisation ya kosila na ye. Donc opération Tumba Grand Lac yango Tumba biloko na bango nyonso to bazosala tozo Tumbango tozo Tumba Kabila parce que c'est un criminel. La réunion sur Grand Lac to sila nango parce que les biloko les abobebisa makambo ya Congo eza kosala propagande ya lokuta ya Congo. Donc yango ba télé 50 TV moko ba collabo kota la place pour kimara l'air Kabila akokima kota la ndenge yosukela bino parce que vous avez aventuré. Donc opération Tumba ba réunion surtout ya Grand Lac ya Jeune Afrique oyo sa propagande ya lokuta ya crime na Congo Tumbango parce que ça ba signe moko symbolique tango bozo tumba bato oyo na monde spirituel pe baza kosika pe musala na Nzambe zo continue musala. Breaking news.